Bamama tofanda te. Bebe Bekwa, Shaba Kasongo, Shakira Beton. Irène Masiandoki. Mosapi oyo elataka liasi yange ekatana na bitumba bazuwa yo bundisa ngai ya 5 ans na bambanda modele na modele tina famia ibe masi ya ndoki me nakoma kobanga o Amange wa Mukusa, Kilima Buma, Gisèle Irene, Masandoki wa Mukusa, Apisiana Kwanza Kwanza Muna wa Mamange wa GM Service eyeli bino basolution ya bandako na bino. Mama olelaki mingi, osomba bakiti eumela te, mais GM Service ayeli bino basolution, bakiti ya solosolo oyo soki osombi bosana. Bolelaki mingi, GM Service aye kotransforme bandako na biso. Balobi espace de vie avec notre ensemble de sofas. Yango nayebisi yo mama, nimero yango wana soki oza na mposa batransforme ndako na yo, kobanga te. Keba na bakiti ya wenze ya zigida, keba na kiti ya wenze ya gambela. Yango GM Service eyeli bino bakiti ya solo. Bokotuna ngai nini? Eza na ba prix spécial avec une légère réduction. Livraison eza à domicile. Kobanga na yo te mama, yo sala commande, sala choix ya kiti oyo olingi, bakoya kotikela yo na ndako. Kobanga te soki osombi, bosana 10 ans, 11 ans, 20 ans, okoperdre eloko te. Mabaya elenda, batisi ya solosolo. AGM Service yo nde oye kozwa solution ya bana mboka mpo bakosa biso na bakiti na bango ya lokuta. Ovandeli nango na intime ebebi, bango mpe bakotaka te, bakoti. Mama, sala commande na yo en ligne mpe okosepela, okomona ndako na yo ekozala transforme mpo na GM Service aye nde kosilisa basolution ya bandako. Olela bakiti osomba eumela te, yango nayebisi yo, meka ya GM Service okomona solution. AGM Service batika yo mpo yo nde oza numero 1 na kati ya mboka na biso République démocratique du Congo. Bonjour, bonsoir, na bamoure na bamourezi nyonso bamesana kolanda Iran na Masiandoki TV. O mama bino elaka bino kaka ba histoire vraie po esala bino ba vrai makasi na bandako na bino partout bozali. Ndenge nalobaka, Nzambe alola apambola bino mpo na patience na fidélité na confiance ndenge bozelaka masolo ya Iran na Masiandoki, esalaka vraiment bien makasi. Yango toyebisaka bandeko nyonso bazolanda biso partout, ba oyo nanu basabona na site oyo te, bosabone, bosabone oyo site ya mama ya bino. Baoyo deja bosabona, bopartageaka parce que biso tobetaka masolo ya solo, tobetaka aubergine te. Bamoureux na bamoureuses, nazorappeler bandeko nyonso bolandaka mama Iran na Masiandoki, bobenga mama Cornelia Luntadila mwana Telesi, mwasi ya tata na kati ya Allemagne. Logo na ye eza na kati ya émission oyo bakoma Grace Light. Benga mama Cornelia parce que solde na ye ezokende ntina fin de l'année. Tozoteka biloko ya kitoko, baperruque na 50, na 50%, et puis toza na bagarantie, bafantaisie ya 10 ans ya kitoko ya qualité, bachaînette ya bamédaille nyonso ya nayebisaka bino epai ya mama Cornelia. Qualité nde ezoboma bango baa bana jiba bebe. Benga osomba biloko na kobosana te. Grace Light Base, balobi cosmétique nde makambo. Biloko eza kuna nyonso eza na 50% réduction. Bonne humeur ezocontinue mpo na bandeko nyonso ya Europe. Benga mama Cornelia, baperruque, eloko ya litoi moko eza kuna. Ndeko na nga, soki obengi, tuna ye section ya Balenciaga. Ndeko na nga, okokrake babiloko ya matoi ya minene ya kitoko ya classe. Basi ya poto bolinga monzele, bobenga mama Cornelia Luntadila na nimero ya telefone ezoleka na émission oyo na logo bakomi Grace Light Cosmétique. Tozorappeler mpe bana Kinshasa, bana poto, bana mokili mobimba, restaurant Super Auburn eza wana mpo na bino chez mama Sylvie Mwanzaka. Logo na ye mpe eza wana. Yo moto ozalaka na Europe, okiti Kinshasa, ozoluka esika kitoko ya kolia, contacte mama Sylvie Mwanzaka. Toza wana chaque samedi, dimanche, buffet africaine, kolia kitoko na mbongo. moke na cadre ya baboss, omona bastar nyonso oyokaka balekaka wana, mpo esika moko eza kitoko makasi. Restaurant Super Urbaine na Congo Kinshasa ezali qualité, classe moko pas possible. Kende accueil, okosepela. Voilà, merci na patience, fidélité na bandeko bozotonga na Kinshasa. Nayeli bino publicité mpona kosomba bameuble, bambetu na bino ya kitoko na prix ya bien, bakiti, bamesa. Ndeko olingi odécorer ndako, landa publicité ezoleka epa na biso. Ndeko na nga, numero eza wana, livraison na ekoya ntina kati ya ndako, biloko ya qualité avec assurance. Bobenga, bokosepela. Merci mpona patience, fidélité. Nakoti vite fait mpona kobeta lisolo oyo. Là, nazopense mbala moko kopesa sponsor na nga officiel, Betty la patronne. Babizu, mwasi aleki mibali na mbongo ya Dorte Achille Kapesa. Pourquoi pas porte parole na biso Anastasie Vita ya papa Trésor Chou na kati ya Bundes. Boni basango ya Naomi Mwenge de Longue Jambe na kati ya Luton, ya papa Degole Fifi Tomoe la Japonaise, mama na Erastine na kati ya Bundes, vrai chéri ya kosamba eza te. Babizu ekoma epai ya mama Bibishe mwa Nzambi en direct de 001 BBC de moi-même. Bana Birmingham, est-ce boyebi ke bozalaka na vrai chéri na bino Meta la Brésilienne? Balobi ya vie na nga Jansi Bolanga, couple Lalisa Yoji, couple Tika Yoji na défaut. Balobi vie na nga Jansi Bolanga, corge bango na kati ya Londres, beau-frère na biso ya sirsi, monsieur Jansi Bolanga. Voilà, merci bamoureux na bamoureuse nyonso. Mama Irene azosola na bino lisolo moko esali soni, esali mpasi, esali mawa. Nazoseka na esengo na motema parce que lisolo epesi nga vertige koyoka bana babengisi tata na bango na poto mpo mama kindumba eleki na poto. Bamoureux na bamoureuse, bana poto bazomema biso likolo. Bamama, bolanda lisolo na obetela bino. Eza lisolo moko eleki na mboka ya Canada. Mwana moko abengebi mama Irene: "Mama, beta lisolo, pesa bamama conseil." Toza na mama na biso na Canada. Moto atinda biso awa na Canada ezali papa na biso. Atindaka nga na leki na nga na mama. À l'époque, ntango toyaka, nga nazalaka na age ya 11 ans, leki na nga azalaka na 8 ans. Toya Canada ndenge ezalaka, papa mpe ya kolanda biso. Biso toya nanu Canada na mama. Ntango tokomaki na Canada, papa anda otinda biso mbongo, azali koaider biso. Papa azali komwana vraiment na mwa mbongo. Mama Irene, eloko nini esalamaki? Ntango tosali kaka 3 ans na Canada, mama ya biso aya kolinga tonton moko boye. Tonton wana aye na kati ya ndako na biso wana. Nga nakomi na age ya 14 ans, mpo nayaka Canada na age ya 11 ans. Tonton wana ye na ndako na biso, mama akomi komaltraiter biso. Mama ya biso atoyebisi ye likambo, azoyoka te. Ata olobi nini, azoyoka te. Mama aza basere oyo balingaka makasi, alingaki mobali na ye mingi. Mama Irene, ata tozolela mama, tonton asali biso boye, akokipe te. Ekomaki ntina niveau leki ya tonton abandaki koya wana, akomaki koabuser na leki na ngai ya mwasi, mpo toza deux filles. Abandaki kosimba nga. Lokwa nakomi deya mwa mokolo, 14 ans, nazali mwa mayele, nazali koboya. Mais leki na ngai sikoyo azalaki mwana moke, andimaki. Tokanga bango, toyebisa mama ke tala, leki ya tonton azosala boye. Mama mwana biso aloba, expliqua mama, kipa na ye te. Abika aban akotia su makolo awa te. Mama bakontinue na mobali ne bolingo, bolingo, bolingo. Mama Irene, eya kozala mpasi. Mama na papa na bayaki kokabwana awa na Canada. Papa na azwa mwasi mosusu, atika mama ya biso. Mama komaki kopesa papa na bambongo. Mama alingai papa na makasi. Nazalaki mwa moke, mais ntango mwa mobali wana aboyi mama, osanti ke mama bolingo ezobeta ye, mama ekolinga su mobali mosusu. Mama Irene, mama koma kosala, banda kokipe bafamille ya mobali wana. Mama alinga belle famille ne makasi koleka famille na ye. Alingi papa na makasi. Aye kopesa ye zemi, aboti leki na biso ya misato wana, deuxième mobali ya mama na Canada awa. Esimbi te, atiki mama na mwana, baboyani, abali su mwasi mosusu. Mama Irene, mama ekolinga su mobali moko, bazalaki mwa mwana moke par rapport à mama. Mama Irene, nga sikoyo nakomi kokola, nakomi jeune fille. Bavandi na mobali wana, bavandi, bavandi, mama, ezosimba kaka te. Nzambe aye kosunga ngai, nakomi majeure, nazwi mosala, bandi kosala, nazwi libala. Bamoureux na bamoureuse, boyoka bana nde bakomi koyokela biso mawa na pasi. Mama Irene, ntango nazwi libala, ekomi na bala, nazwi contact na bafamille, papa na ngai na papa na ngai na Kinshasa. Lettre ekende kuna, basali makambo nyonso. Mere nabali, nakomi mwasi ya libala, naboti. Mama ya biso na mobali wana mwana moke, esimbi te, bakabwani lisusu. Mama Irene, esalaki nga choc. Nabi mama azochanger mibali mingi. Nga si nakoli, leki na nga mpe akoli. Leki na nga na nabali te, oyo asuka mpe aza nano moke, oyo mama boti na Canada awa. Nakoki kosala ndenge nini? Mama Irene, naye kobenga papa. na biso. Papa mpe mbongo na Kinshasa esila, papa koma kobelabela. Nayebisi mobali nango abayaki nga, sunga nga tobengisa papa na biso aya bavanda na mama, mpo nayebi papa na biso ndenge azala na mama na biso, bazali kovanda bien. Mais nazo comprendre te, mibali nyonso mama ozwa na poto awa na Canada ezosimba te, eza di ya nini? Mama na ngai ochange mibali mingi, ekomi soni. Mama Irene, nayaki koluka mbongo, mobali na ngai edenga, tosalaki makambo, papa na biso aye Canada. Ntango papa akomi, akomelaki epa na ngai, avandi quelque temps, natie bango na contact na mama. Nazoprier kaka Nzambe asimba motema mama, mpo na miniti wana azalaki su na mobali te. Papa na biso mpe na Kinshasa, ata so bande kozwa basi, me totikali koyoka te ke abali. Mama Irene, naye kobeta lisolo mpona koyebisa bana, tobondelaka mpe mpona bamama, tobondelaka mpe mpona baparent. Eza ka te baparent babondelaka mpona biso. Mama biso akomaki na milimo ya kindumba, mama azobima na motu nyonso na Canada. Mama na ngai asilaki valeur. Mama Irene, ntango papa ye na conseiller papa, na conseiller mama, papa aboyaki. Na convaincre papa na binzambe, esimba mitema na bango. Mama Irene, naye kobeta liso mpona koyebisa bamoureux na bamoureuse, mama na ngai abotanga na papa na ngai bazongani bolingo après 17 ans ya séparation. Bazongani, mama Irene, bazovanda ndako moko, bolingo bien, respect, base comprendre. Mama Irene, napesi Nzambe merci. Yango na bibeta lisolo, yebisa bana bameka mpe koaider bapapa. Mama ya biso, moto atinda ye na poto ezalaki papa ya biso. Mobali ya vie ya mama ya biso ezalaki kaka papa. Papa atali te ke mama ya biso abota mwana wana. Mama Irene, bazovanda bien, esali biso esengo. Mama ya biso azongi pose, akomi respect. Mama Irene, akomaki na kindumba, mama akomaki na bilatela, mama ya mama akomaki mama ya soni. Me nazopesa Nzambe merci, une année demi oyo mama ya biso azongi mwasi ya valeur. Mama change na bima, mama change na façon ya kovivre. Bazongi ndako moko na papa na biso abota biso, bazovanda na leki na biso ya suka oyo mama abotaki na mobali mosusu awa na Canada, parce que nga si nabala leki na nga mpesi abima na ye na ndako, parce que azosala, azalaka su na ville na biso te. Mama Irani, pesa conseil na bamama: soki mobali atindi yo na poto, kozala nano pressé ya kolinga mibali te. Mama ya biso azwaki mibali croyant ke mibali ya poto bakopesa ye valeur. Mibali ya poto bayebi kosambwisa bato. Papa na biso atinda ye biso na idée ke toya apo totanga, akolandaka biso un jour. Mais mama ya biso, ntango asalaki ya 3 ans, abandaki mobulu, abandi kolukila papa baproblème. Mama alinga esu papa te. Mais na nsima papa, mama azwi mibali ebele. Mama Irani, mobali moko te apesi mama biso valeur. Mais na minute oyo mama ya biso azongi kaka na maboko ya papa ya biso. Yango naleki na Irani Masiandoki TV, lokola nalandako. Mama Irani, pesa bamama poto conseil. Bamama mingi baya poto, mibali batinda bango na poto. Ntango akomi na poto, amoni mibali ya poto, asambrie, akomi kobima na mibali ya poto. Mibali nyonso ya poto baza na basi na bango. Soki bamoni yo leo euti Afrique oyo, leta apesi yo mwa ndako, baofuta mbongo bana, aye koprofiter na yo. Mibali ya poto baza bato ya baintérêt. Mibali ya poto baza mayele mabe. Balinga so ayepa mwasi, abombi mbongo na ye, akofuta ndako te, akosomba biloko akolia te, akolia nano mbongo ya mwasi. Yango wana apesa mama conseil na poto. Bamama mingi, mibali batinda bango na poto, na kokóma loyenga poto, omoni mibali ya poto, mwa pembe, mwa t-shirt ya bien, obi te, natika mobali atindi nga na poto, nalanda mibali oyo nakuti awa. Awa okeno esika te, eza kaka bima na ayeba yeba yo. Mibali baza très compliqué. Mama Irani, yebisa bamama biso basi, fo tozala mayele. Mobali soki ayebi yebi nzoto no, aobaye, aolinga mona nzoto ya sika. Bazalaka bongo. Mama ya biso atamboli na ndenge moko, soki maladi akoki kokufa awa na Canada. Mais nazopesa Nzambe merci, papa na biso andimi, basali baexamen, mama aza na santé ya bien. Papa na biso accepte leki na biso. Na minute oyo baza ndako moko na mama Irene. Ezosala nga sentiment moko ondima te, mpo nakomai na soni, nakomaki na mawa mpo na vie ya mama oyo abotanga, mpo kindumba mama akomaki nango. Mama Irene, mpoka aza mama na nga, soki azalaki mama na nga te, na bandi okime na nzela. Mama, mibali banda kobeta ye, mibali bakokutana, babundeli mama. Lokola azalaki mpe mwasi kitoko, mama Irene, Nzambe abateli mama, azwi maladi te. Me napesi kaka Nzambe merci, parce que nasala effort, papa na biso akomi na mboka oyo. Nazongisi papa na ngai na mama na ngai na bolingo. Ezalaki souci ya vie na ngai mobimba. Nzambe alola azwa lokumu. Pesa bandeko na ngai conseil, pesa bana conseil: soki omoni papa na bino, mama bakabwana, mama kindumba eleki makasi, ata yo mwana kozala na distraction te, banda kobondela mpo na mama. Eza milimo mama ya biso, eza milimo ya famille ne banda kotambusa ye. Me napesi Nzambe alola merci, mpo biso bana na nzela baprière tolongi, tozongisi mama biso mwasi ya libala, topesi ye su valeur, azongi na maboko ya mobali no babandaka vie. Yango na bino apesa témoignage epa mama Irene, abeta yango. Bamoureux na bamoureuse, bolanda, boyebisa mpe. bana na bino to bandeko ya basi lokola nga ba jeune fille. Lelo obala papa mama bakabwana, mama azosala kindumba, papa osala kindumba, eza soni meme na belle famille esika omwana okebalela bandeko mibali bamona ke mama ya bino aza ndumba, tata na bino aza aventurier. Batata bozokisa biso soni, biso bana na poto. Omona ozwi libala, famille ya mobali bayebi ke mama ya bino aza ndumba, papa ya bino aza aventurier, mama ezosala kilo te na famille na biso esika tozokende kobalela. Okomona lobi na libala no osali erreur mwa moke, babi olanda mama na yo, mais ta mosu yo mpo olanda mama te, tellement mama abebisa réputation. Mama Irene, ekomi soni na bamama poto. Biso ba jeune fille tozoke kobala, ezosala biso pasi na ba belle famille esika obali bayeke mama bango azala na mobali te na ndako, mama bango alingaka mibali ya bana mike. Ezosala vraiment kilo te epa na biso. Ndeti nga nazalaki moko, nazali kose gêner nango makasi na vie na nga. Yango nayepa mama Irene Masiandoki abeta lisolo mpo na nga, ezali témoignage. Nazopesa Nzambe merci. Papa na nga oyo abotanga na mama na nga, après 17 ans ya séparation, bazongi susu ndako moko, baosala vie na bango ensemble. Yango naye kopesa Nzambe merci. Nkolo akanisela bamore na bamorezi nyonso bolandaka mama Irene. Bosabonner, bopartageaka Irene Masiandoki TV nde makambo, mpo biso tozobeta masolo ya solo. Tokutani mbala nsima soki mwana moto azomitela. Nalobi bisous, bye bye. Tonton Kinel, Tonton Kinel. Oh. Kasi biloko na nga depuis na tinda bandeko na nga na Angola, babaka bazwi kaka biloko na nga te. 6 mois yango, papa. Biloko nini? Bilo bakoli natindaki ko. Moto atindi biloko, ça fait 6 mois, nani agence nango? Mais ekokoma te ve. Non, Rita, na bino mpe eleki nanga, botala mpe bato akotinda biloko. Moto ozomona na forme ya musicien, ana forme moko na studio, aboka ata moto moko libanga te. Mon frère Rita, leki nanga, biso to na conteneur ezokende Angola, ezocharge lelo. Tozala biloko okende kozwa, yaka nango, yazaka totie conteneur na sawa, ezocharge biloko, ezokende Angola. Fait 45 jours ekomi, 45 jours ekomi. Ya fai, kombo na nini? Angola Express Business International. Ah bon? Kuna ezali otie biloko awa na France, ekemba mo na Angola na conteneur mpe direct direct, 45 jours ozwi biloko na yo. Mpona aza so na biloko mosusu na voiture vraiment. Mais kende kozwa ya nango, mama. Antonio Miala, mwana mobali ye wana, nayebi soko yaka. Rita, yaka na Angola, ezala wana. Angola normalement eza na Palanka. Na Palanka. Donc bana tu ya Angola bayebi so okomi kaka na Palanka wana, so okomi na Matie. Matie. Okomi normalement na hôpital na biso ya Sanator. Hôpital ya Sanator, kangaka oyebisa bandeko. Okomi na hôpital ya Sanator, okomi wana pembeni wana, to na bar na biso ya Matie ezalaka wana. Bar Matie. So okomi na bar Matie, tuna lukaka Rua Jota. Rua Jota, donc Jota yako bazojota yo, donc bazojota yo Rua Jota wana. Donc so tuni kaka na Rua G, bato tu bayebi déjà agence ezalaka moko koto ya Palanka mobimba. Bato tu bayebi agence ezalaka moko, Angola Express International. International Business. Bana Suisse, bana Belgique, bana Italie, bana Angleterre, numéro ya wana eza wana. Londres, oyo nyonso abika aza mwana Angola, benga biso, tokoya, tokotinda biloko, tozwa biloko, tocharge eke na bavacance awa, okozala très à l'aise na Lwanda.